Bitumba ebele bato baza na bango nango lelo ezowuta na ba origine na bango. Donc ba origine ekipaka loposo ya mutu te. Ba origine ezalaka eloko moko e reclamaka biso. Ba origine ebundisaka lobi ya malamu oyo Nzambe abombeli biso. Tozwi ndakisa ya Pierre. Bien aime, vie ya papa no ezalaki ndenge nini? Vie ya maman no ezalaki ndenge nini? Vie ya ba koko no ezalaki ndenge nini? Oyebi ke ndeko Radeke tozalaka connecte na ba origine à partir ya makila. Okay. Makila oyo oza nango eza makila na yo te. Donc ozomona ke vie ya mutu eza photocopie ya vie ya bandeko na ye, ya vie ya bayaya na ye, ya baleki na ye, ya banoko na ye, ya batata mwasi na ye. Eloko nini elobama na makila wana? Eza na makila mosusu baloba eza makila ya kindumba. Yango okomprenaka te, ozalaka na facilité ya kochange basi lokola bachangeaka bilamba. To facilité ya kochange mibali lokola bachangeaka bilamba. Okoka kovanda na mobali moko te po makila na yo wana eza makila ya kindumba. Ndenge tolobi solution eza mais c'est à Jesus Christ. Yango tolobi premier nini ya ya solution kobima na makambo ba origine oyo il faut moto ayeba Yesu, akutana na Yesu. C'est le Jésus peut nous faire sortir des mauvaises origines. Tango nyonso moninga nga nazalaki komona baninga nga na baboti na bango na nga ba parents baza te vie na nga pasi. Est-ce que kokufela baboti eza lisumu? Kozanga baboti est-ce que eza lisumu? Voilà, naye kopesa bino message l'orphelinat Christ Redempteur eya na posa lisungi na bino. Tala mosala monene ozosala mpo na bana, tala mosala monene ozosala mpo na bana oyo mokili etiki ebwaki, me Nzambe atelemi na nzela orphelinat oyo mpo na koencadre bana oyo. Yaya, lisungi na yo toa nango posa, un euro no toa nango posa mpo na mwana moko. Ntango mwana moko alie, Nzambe ya bitike oyo a permettre ete na nzela no mwana oyo alia, akobosana yo te. Voilà message ya l'orphelinat Christ Redempteur. Toza na besoin ya lisungi na bino. Ba numero eza na se, kota contact na biso, assistance na yo ekozala lisungi mpo na bana. Que le Dieu des orphelins a benir diama mutu nyonso ozwi ata likanisi ya kosala quelque chose mpe osali yango. Nzambe apambola bino. Merci balandi ya nouvelle tendance, merci encore une fois chez vous dans vos maisons, Randekita Episcopo Wayambo, nakanisi boza dejà na esengo tango bomoni nga dejà na ba ndako na bino, nayebi ke cadre oyo eh, mingi babosani yango mais boyebi ke awa ezalaka epai ya Pasteur Paul Richard, donc toye lisusu awa, bato ebele baza kobenga ngai mais nini pasta atiki makambo ya ba interpretation euh, ya ba ndoto, makambo ya ba nini ya ba delivrance tout ça. Euh, toyebaki ke falaka deplacer akende poto, je pense que azalaki te, ayuti kozonga, yango tozongeli ba emission na biso. Euh, bonjour pasteur. Euh, bonjour ndeko Randekita pe bonjour na bandeko nyonso bazolanda biso de partout dans le monde. Ok pasteur, toyebi ke absence monene ezalaki na nouvelle tendance, bazalaki komona lisusu te. Euh, lelo thème nini oyo tokolobela mokolo ya lelo? Lelo namemeli bana Nzambe thème ya delivrance de nos origines. Delivrance de nos origines. Tolingi tolobela ba origine, famille nini oyo obimela, parce que ntango tolobelaka ba origine totalaka trois choses. Un, makila oyo oza nango. Très bien. Deux, kombo na yo. Très bien. Trois, tolobelaka mboka nini outi, village. Le sang, le nom et le village. Trois biloko wana nde esalaka vraiment esimbaka ba origine. Pasta, question ezali, c'est vrai to tolobela ba origine. Est-ce que ba origine pe ezalaka cause ya ba makambo ebele na ba vie na biso par rapport à nde tozotambola po bato mosusu balobaka ke ah makambo ba delivrance yango nde nini, ba mindele bango bazala ba problème te. C'est que ba mindele origine na bango ezalaka bien, biso nde kaka origine na biso eza mabe ou bien comment par rapport ya ba origine? Ngai nakendaka mingi poto, nake nazongi, meme ba mindele baza na ba problème ebele. Bacas ya basuicide, bacas baza baproblème ebele. Baorigine ekipaka loposo ya mutu te. Baorigine ezalaka eloko moko ereklamaka biso. Baorigine ebundisaka lobi ya malamu oyo Nzambe abombeli biso. Tozwi ndakisa ya Pierre. Pierre auti na famille oyo bato baza bapêcheur. Abimi na famille wana, alingi asalela Nzambe. Toyebi ke bapêcheur na origine na bango, mpo na koréussir na mosala ya pêche, basaka balien na baesprit des eaux. Yango omoni Pierre akoka kotambola na mai te. Mai eréclame ntango kaka bani babi yo oza moko ya biso. Très bien. Mai eréclame, adindi. Mokolo mosusu Yesu ye moko ayebisi Pierre, alobi: "Satan t'a réclamé." Satan aye ko alobi: "Tala Yesu, Pierre aza ya ngai. Pierre wana ko aza ya ngai, il faut amener vie oyo ngai na traça, il faut azongela pêche." Mais heureusement que le Seigneur a prié pour lui. Jésus alobi te ke Satan oza na lokuta te. Alobi naloba na balobi to respecte baalliance. Nzambe aza Nzambe, arespectaka baalliance. Alobi: "Non, non, non, j'ai prié pour toi." Alobi: "J'ai prié pour toi." Soki Yesu abondelaka mpona Pierre te, ndeko Radekita, mais Pierre azoki akoma un grand pécheur, akufa mpe na kati ya pêche. Mais heureusement, prière ya Yesu ebimisi Pierre na baorigine ya mabe azalaki na nde. Nalobaka toujours: vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Bitumba ebele bato baza na bango nango lelo ezotala baorigine na bango. Ngai nazwi ka ya frère moko boye, makambo ezosimba te, abunda mika boye, alandi mateyo na ote asi baorigine ndenge comprendre. Papa na bango azalaki na Rose Croix. Ntango balandi mateyo, acomprendre: "Ah, père asacrifie biso, babi atikela biso ebeba beba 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 ti nyonso, mutu moko te ase retrouva." Na comprendre na mateya no pasteur ke naza na combat baorigine. Bien aimé, vie ya papa no ezalaki ndenge nini? Vie ya mama no ezalaki ndenge nini? Vie ya bakoko no ezalaki ndenge nini? Oyebi ke, ndeko Radeke, tozalaka connecté na baorigine à partir ya bakila. Makila oyo oza nango eza makila na yo te, eza makila ya bakoko na yo. Eza makila ya baboti na yo. Eloko nini elobama na makila wana? Eza na makila mosusu baloba eza makila ya kindumba. Yango okomprenaka te, ozalaka na facilité ya kochange basi lokola bachangeaka bilamba, to facilité ya kochange mibali lokola bachangeaka bilamba. Oyo akovanda na mobali moko te, mpo makila na ye wana eza makila ya kindumba. Naolobela ndeko moko olanda ngai. Tala ndeko, okutana mibali ya mbongo mais babalaka te, parce que makila wana eza makila kovanda na ndako ya libala te. Mibali akosombela voiture, asombe lupango, mais mpo na kodote yo, jamais, mpo makila wana ezoganga yo oza ndumba. Ndumba bafutaka ye mais babalaka ye te. Ndumba bazwaka ye et puis batiki ye. Naolobela ndeko moko ya mwasi: tala, mama na bino abalaka te, yo mpe lelo ça fait oza na bana misato, mwana mwana papa na ye. Makila wana. Donc pasteur, c'est comme si ntango ozoloba, nazomona nzembo oyo mama Shabana ayembaki ya singa. Voilà, Origine exact. ya moto ete eza eloko moko, c'est comme si boza lié na yango. Eza singa. Singa wana ebendaka bino nyonso, ezobenda bino na vie moko, bino nyonso ezobenda bino na niveau moko, na bituma moko. Kuna faye mosusu babalaka te, basi kitoko mais moto abala aza te. Très bien. Boyebi kolengela mibali, boyebi nyonso qu'il faut, mais côté libala eza te, parce que na famille batika mabala. Faye mosusu okomona bato mayele, baza badiplôme, misala eza te, batika bozwi ya famille. Les gens doivent se contenter de petits boulots. Nayambi kaka ndeko moko alandaka biso à partir ya France. Ye akolaka na mbongo ya kodia. Ok. A voyager. Azosala na poto. Origine ya mabe. Mbongo ya kodia ezalaka mbongo il faut futa. Batangi so ba classe batuni na poto ya mbongo yo siko il faut futa. Ndenge na mona futa yango osalaka mosala mbongo emonanaka te. Banyongo n'en parlons pas. Di papa nazalaki na ndako ya modede sikoyo naza na, na, na studio nazo mene vie moko dure na poto. Nga na des fois nakendaka poto nakutana bandeko mosusu ozomona moto azosouffrir vraiment. Yo omoni kaka alati bien soki abandaki soki problème na yo ndeko nanga okamwa okamwa eza moto mosusu bafutaka 2000 euros emoko alekendaka na banini atikalaka na eloko moko te. E mosusu bino bato Afrika boko atindelaka biso eloko te, asasaka vide azobenda poto makambo azokutana yango bino boyebi te. Tout ça à cause ya baorigine. Nazoloba no ndeko na nga, ça fait au deuxième divorce yo odivorcaka odivorcaka kaka mais papa bino azalaki na vie wana, bana bino c'était sa vie abanda kodivorce. La délivrance de nos origines. Ah pasteur, baorigine oyo donc bato bana bafamille oyo bazo se retrouver na cas moko boye, bamizongisa no bapense na bango, batala famille ya baboti na bango eloko nini marchaki te na bango, batala soki mpe ezoko se répéter mpe na bango. Parce que nini ya baorigine ememaka répétition ya bamalheur. Très bien. Omona moto aofe histoire répété. Ndeko moko ayebisaka bi papa, vie na nga c'est comme si eza vie ya papa na nga. Oui. Mosuku omona vie azovivre eza vie ya mama na ye. Mama na ye mpe ezalaki bongo. Nazwi ndeko moko ya mwasi alandi kaka ya baorigine, aboti bana misato, bango misato na césarienne. Ndenge mama bango mpe abote bango, bango misato mpe mwana na mwana na papa na ye, exactement ndenge mama na bango abotaki bango. Donc ozomona ke vie ya motu eza photocopie ya vie ya bandeko na ye, ya vie ya bayaya na ye, ya baleki na ye, ya banoko na ye, ya batata mwasi na ye. Le sang mosusu okomona baparent no bazalaki bandoki, yo lelo oza ndoki te, epartout okenda bakanga ndoki, oza na makila kindoki, c'est basa kindoki ezaka, il faut luka délivrance. Nazwi kaka ndeko moko bato bamonaki kaka azofina bango kingo bona bakati relation, yo oza misala mabe. Ebi papa ngai nayebi misala kindoki te, mais ntango tokoti na baorigine tocomprendre ke makila na ye eza makila ya kindoki. Kindoki eza na makila na ye. Nayebisaka mindeko nanga, tala, kindoki eza na makila na fo oleka na délivrance. Oza na sorcellerie inconsciente mais omiyebi te. Etango nalima te akomona nzoka nde ezalaka na makila, abandi orenonce, abandi orenonce. Tokati balie wana, ntango tokati balie tobengani baesprit ya origine, ndeko wana bamonaka esu na ndoto te. Bible elobi vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Na famille nini yo obimeli? Nayambi ndeko moko mwasi azalaki na vie stabilité terrible. To tobandi ba prière, to prier boye, ah, instabilité esilaka te. Na non non non, tovanda nano te, tobanda tala famille nde auti, totali boye famille ba chef coutumier. Ok, problème eza wana, famille oyo obimeli eza mabe makasi. Famille wana obimeli yango nde ezosala ozala na na instabilité. Bien aimé, famille nini obimeli? Est-ce que oyebi histoire ya famille na bino? Papa na bino azalaki na vie nini? Mama na bino azalaki na vie nini? Soki azalaki soulard, ezala na makila na ye. Très bien. Même ata ozomela lelo te, lobi ekoki se manifester. Très bien. La délivrance de nos origines. Donc ba origine ezalaka un na makila. Oza na makila. Makila na bango wana, makambo nini baloba na makila wana. Makila mosusu baloba moto aza na makila oyo akobala te. Moto aza na makila oyo akozala akozalaka esclave. Yango omonaka partout okendaka bandiataka yo, ba exploitaka yo. Partout okendaka batiako toujours na suka. Na suka. Parce que makila na yo eza makila moko ya esclavage. Ah, origine oyo eza makambo minene. Donc mutu ndenge aza wana il faut amiyebaka origine oyo nini awuteli. Donc eh, naza nani surtout na ba ekolo na biso pesa pe na ba influence surtout ba origine ya ba tribu ya ba ekolo o muluba o mukongo okomona pe na ba bolingo tomonaka bato ebele ya misu na ba bolingo omona biso eh ba kongo bakabaka te eh banani ba origine wana. Oui oui echouaka eza nde nalobi esala makambo misato. Origine par le sang, origine par le nom, ok, origine par le village. Ok. Boza ba nani? Eza mpona kokritike bandeko na biso te ya Kasai. Oui. Toyokaka tu baluba bazalaka vantard. Okomona mpe soki okuteli oza moluba yo ah nayebaki kaka mutu mpe so ozokaba te kaka lokoko to yo oza mokoko ah muzombo mpe o oh, muzombo oyo ah muzombo vraiment ba esprit ya origine okomona ke yo olingi yango te mais lokola eza na kati ya origine kati na yo ekobundisa yo. Très bien. Neti bamongo ebiki bayebani mpo na kindumba, bayebani na kindumba na bitumba kote bitumba donc jete violence surtout bangwandi bato ya bumba violence wana parce que baza bato ya zamba. Origine na bango eza origine moko ya zamba, moto ya moto. Très bien. Yango omoni biloko ya baorigine oyo biso bato mingi banéglisaka yango. Ebike pasteur moko autaka na famille ya chef coutumier anégligea makambo wana. Chef azalaka na combien de basi? Chef azalaka na basi ebele. Basi nyonso ya mboka baza basi na ye. Oui. Eh, pasteur wana baorigine bandi réclamer, abalaki normal, abala origine réclamer, akomi bana basere église, basere nyonso église akomisa basi d'abord basi na ye. Ah. Mais est-ce que pasteur nde balobaka si quelqu'un est en Christ, il est devenu une nouvelle créature, toutes les choses anciennes sont passées, voici tout est devenu nouveau. Ya akomi na Christ, siko ba origine eza kaka pasteur. Oui oui, parce que eza automatique te. Eza neti okomi kati na Yesu, ozalaki aveugle. Très bien, ozalaka aveugle mais ozwi Yesu. Ozwi Yesu. Ozalaka aveugle. Parce que processus obika miso emona. Voilà. Très bien. Ozalaki na Yesu, oyambi Yesu, oza na sida. Échanger te, yo oyambi nde Yesu. Mais malade ezali. Malade eza. Il faut sikoyo oluka traitement ya maladi wana. Très bien, très bien. Mingi toye na église, soki soki oyambi okomi moto ya sika. Moto ya sika. Osepeli. Ba biloko ya origine otraite yango te. Otala mpe bizaleli ya bakristu mingi mpasi na ndenge olobi bizaleli na bango toujours eza lié na ba na ba origine na bango. Très bien. Oyebi nazwi ka ya ndeko moko azalaki na zuwa jalousie. Ah, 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 papa ondima te moto asambelaka maza na zuwa moko makasi, comportement sorcellerique. Ntango tobandi otala mama ya bango azalaki cora monene, makila wana ya kindoki epai na ye ese manifeste ya comportement moko sorcellerique ya jalousie. Alingi omona moto aréussir te. Omoni ke eza vraiment important tokata singa, totraite makambo oyo etali baorigine na biso. Ndenge Bible elobi, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Donc, les problèmes des origines doivent être traités. Les problèmes des origines doivent être pris au sérieux. Pasteur wana ministère ebeba. Ekoki makambo ya basi à cause ya le fait que le papa était chef coutumier. Ok. Ba origine na biso. Donc faut pas ko négliger ba origine. Donc soki otali pe comportement no otali vino, donc faut ko sonde oluka pe oyeba ke nauta wapi, nazalaki nani, ba nani bazalaki na, na liboso na ngai tout ça. Eza na Village na influence. bino outa ezali ndenge nini? Très bien. Eza ba village mosusu, ba village ya esclave. Bato bayebi kuna Ba esclave baza. bazalaka, ezalaka village ya ba esclave. Nayoka soki ba, ba, ba mochwa, ba mochwa oyo bazalaka ba, ba, bazalaka ba esclave na kala. Mais yo soki ozalaka mochwa, eza na lien moko ata oyambi Yesu singa wana ezali il faut katanga. Surtout pasteur biloko bia ba divorce oyo omoni papa divorçaka mama divorce ozomona kaka vie na bino kaka on dirait eloko oyo tala famille boye bato babala baza te. Namona ba influence mosusu même na ba diplôme omona famille wana bazwaka diplôme te. Akotanga classe bien so akomi kaka na 6e kaka il faut pas problème eya. Si eza na ba famille mosusu omonaka baza na moto na poto te. Oui. Po batia bango limite. Limite bokobima te. Eza ba origine na bango, bakanga bango wana. Bango nyonso ya famille balimita bango. Problème ya ba origine eza très sérieux. Yango moni Yesu alingi abikisa motu moko aveugle. Bible elobi il a fait sortir hors du village. Abimisi ye na mboka na ye. Très bien. Parce que ayebi que village e influençaka. Très bien. Bisika nini outi, outi na pays nini, outi na ville nini, environnement. Ba origine na yo ekobenga yo, ekozongisa nsima. Yango moni bato mosusu na bandoto, chaque fois olotaka ndoto toujours oza na lopango ya famille, tolotaka ndoto oza na mboka, tu rêves tout le temps le village, alors que solo ba mboka kala ovoyage na poto omonaka toujours ozaka na Afrique. Eloko nini eza wana? Réclamation ba origine. Mosusu oza wana olotaka chaque fois papa akufa to koko na bino akufa, olotaka ye toujours. Ça montre que oza na problème ba origine. Ba origine na ezo réclamer vie ya koko na bino, eza na vie na yo. Nazwi kaka ndeko moko ndako obela cancer. Donc tosola na ye, natuni na ye, papa aza en vie, nayebi te akufa. Mais akufa ye na maladie nini? Au cancer. Motu nini olotaka mingi na ndoto na yo? Papa. Yo oza na maladie nini? Cancer. Moni biloko ya origine. C'est pas pour rien ba ba médecin batunaka toujours. Batunaka toujours. Maladie nini eza na famille na bino? Papa na yo abela yango déjà. Noko na bino tout ça bazotuna ba question mwa ndenge. Bayebi ke biloko mosusu eza héréditaire. Donc euti na libota. Ezokita. Ba blocage mosusu eza héréditaire. Ba célibat mosusu ezalaka héréditaire. Ba échec mosusu ezalaka héréditaire. Yango tozoloba yango po espoir eza. Vie na yo, il faut pas ekoka na vie ya parent na yo. Vie na yo, il faut pas ezala photocopie ya vie ya mama na yo. Yango moni Nzambe atindi nga na organiser veille ya prière na Paris. Pour la traiter makambo ya ba origine oyo. Veille yango oza wapi? Eza na Pierrefitte-sur-Seine, donc na région parisienne, donc dans les 93 380. Donc na sur chemin de Fouche, numéro 4. Donc so komi kaka na Pierrefitte-sur-Seine na gare wana. Eza non loin ya gare. Donc eza à peu près 5 minutes à pied na gare. Donc tant komi wana otuli kaka chemin de Fouche numéro 4. Donc eza concession monene l'église ebele ezalaka wana. Ntango okoti wana omona tokozala wana. Donc eza vendredi 15 août, août. À partir ya 23 heures. Ok. De 23 heures à l'aube. Tolingi tobondela mpona makambo ya baorigine oyo. Parce que moto akosilisa yango ezaka Yesu. Donc na bato bakenda mpe poto origine ezolanda bango Oui. kaka. Eza na bato ochange nationalité, bochange makila te. Ochange nationalité, mais ochange village na yo te. Yango mona bato, quel est ton pays d'origine? Très bien. Je suis français. Je suis française. Mais d'origine, Sénégalais. D'origine congolaise. D'origine nigérien. Origine elandaka biso. Ezokolanda partout. Même au voyage, mais origine elanda. Mais sikoyo biso toignoraka bato, surtout bato baza libanda mboka, baignoraka: eh, nga, moi je suis pas congolais, nga sika koma na poto, nga na ya poto, ça fait nga ya na âge à 2 ans, na ya na âge à une année, donc moi je connais pas le Congo, tout ça. Azomona c'est comme si ye mpena, donc on dirait kaka, mais origine oyo ya baboti oyo babota ekolanda ye, ekoréclamer kaka ata akoli kuna. Ekolanda ye, okomonaka vie na ye na vie ya bandeko nde batika na Afrique ndenge moko. Parce wana raison yango tomonaka bato mwindu bazoréfléchir kaka ndenge kaka ndenge kaka bato mwindu bazala kaka, ozotala bango. Mosu okomona azali na poto, asala ba 10 ans, aliaka ndenge afufu, c'est mou. Ye azomona ko bien. Biloko mboka. Siko pasteur, oyebi ke toshitaka na conclusion na bato bayoki, bamoni mpenza, oui, likambo ya origine eza problème. Maintenant la solution, parce que olobi ya moto aza ye en Christ, mais sikoyo makambo yango mpe kolande kaka. Sikoyo solution eza nini? Eliki eza wapi sikoyo? Ndenge tolobi, solution eza, mais c'est à Jésus Christ. Yango tolobi, premier nini ya solution kobima na makambo baorigine oyo, il faut moto ayeba Yesu, akutana na Yesu. C'est le Jésus peut nous faire sortir des mauvaises origines. Origine ya bato ebele eza ya kopola, ya mabe, mabe, mabe makasi. Makambo ebele ezosimba te parce que baorigine ya biso ya mabe. Première chose, rencontrer Jésus-Christ, recevoir Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Eza condition ya liboso mpo obima na problème. Deuxième, prise de conscience. Prise de conscience. Ah. Prise de conscience nde ememaka na libération. Très bien. Obi non, mama adivorçaki, nga mpe nazodivorce. Papa échouaki na libala, nga mpe libala yanga ezomarcher te, c'est pas normal. Vie na ngai, il faut pas ekoka na vie ya papa na ngai. Tomonaka bana, il faut basala koleka baboti na bango, mais ntango origine eza, bana moyen baleka baboti eza te. Même vie, même soki omona na se. Donc ntango oprendre conscience, il y a un, ça ne va pas dans notre famille, toza basi kitoko, tozobala te. Surtout ça, surtout ça na Congo, mabala eza te, pasteur, mabala. Même na poto, mabala eza te. Na poto mpe, hein? Oui, beaucoup de femmes azaka ye moko, mbala oyo aboti yo bana, akei. Babosaka bino bana, batikaka mabala plutôt ozoka libala kaka moins de lui, on va divorcer, on va aller, on va divorcer. Mon divorce eza wana, jour ya libala eza te. Bovandi kaka peut-être mpona bana mosuku, mona bovandi kaka mpona bamikanda, bovandi kaka mpo bosomaka ndako. Donc ekomi lokola formalité moko boye, bozovivre mpena bonheur ya libala te, parce que Nzambe ntango asaki libala abaki: "Il n'est pas bon que l'homme soit seul, je lui ferai une aide semblable." Donc mwasi azo koapporter bonheur epai ya mobali, esengo moko. Mais lelo tomona bajeune ebele, pasteur, likambo olobi esoulever nga mo makambo ebele. Bajeune ebele bakomi normal na baâge na biso, 50 ans, azali na mwasi te, ayebi ata elengi ya kolia fufu na ndako ya libala te. Donc ye azomona ngo normal. Oui, parce que baesprit ya famille ekoti ye philosophie mo andimi eta wana bi bongo. Yango okomomona yango normal. Na misala nga, ofanda nga bongo, eza ba biloko oyo tozotraiter yango. Yango nabengisi bana baya na veillée wana. Oza na Paris, oza na Bruxelles, esika wana Pierre Fils Sene eza esika kobunga te, dans les 93 chemin de Fourche. Okobeta GPRS numéro 3 ou numéro 4, eza concession. Oye wana, tobengi biso na numéro, numéro na biso eza wana. Numéro eza affiché na ba écran wana. Obengi biso na numéro ya WhatsApp wana, plus 243 82 260 87 93. Donc plus 243 82 260 87 93. Tokobonda mpona bafamille, tokobonda mpona bana, mpona boya famille. Venez en famille. Po makambo oyo yo ko échapper nango mais ebandi olanda bana. Très bien. Tolingi tokata basinga wana meme na bana. Très bien. Donc, prise de conscience. Deuxième, troisième chose, la repentance. La repentance. Repentance pourquoi? Parce que baboti na biso basalaki mabe. Ok. Ba biloko oyo ba, ba, ba origine wana eza cause ya idolatrie. Ba, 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 ba parents na biso, ba koko na biso bakotaki kotaki. Surtout ça. Biloko wana ememi kanda ya Nzambe. Ememi ba malédiction ekita. Tokosenga Nzambe ayokela biso mawa. Yokela biso mawa. Ba, ba agisaki à cause ya ignorance. Quatrième chose, briser les liens et les malédictions. Pasteur, esika oyo oyo avant to briser mpona ko briser wana kobuka euh, to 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 toyokaka ba parents mingi ba mosusu ba surtout na Bible ntango bazoboma Yesu Pilate alobi ke non en tout cas nasambisi ye mais namoni aza innocent Makila na ye vraiment eya na mutu na bino po nga namoni aza innocent babi en tout cas makila na ye na mutu na biso Na ya bana na biso. ba parents mosusu ba engagea ba generation ya bana na bango na ba dire na bango. Oui oui eza na ba parents mosusu parce que monde spirituel eza monde ya ba famille tangu parent kozwa kisi bana mpe bakoti na kati tangu mama azwi kindoki akoti mpe bana mbala moko A déclarer bino. Mais ba nde to ba déclarer mukanda. Donc, mais ba déclarer na liste. Bon ça na liste wana. Très bien. Tant akoti franc-maçon a déclaré bino directement. Eh. Rose Croix a déclaré. Bino zo boza ba komela na kuna déjà. Même oza membre kuna te, mais comme on a des l'école kenda kuna, oza membre beaucoup inactif, oza membre. Très bien. Donc baboti ya biso ba déclaraka biso na misala wana. Ba biso na makambo boye. Ba engagea biso na makambo toyeba te. Comme eza balobi qu'on respecte l'alliance. Tokoti na ba alliance wana. Yango tokobela mawa Nzambe. Nzambe eyokela biso toza ba innocent. Tobo tofuta mabe ya bato mosusu basalaki. Nzambe oza juste. Yokela biso mawa. Tala mosala Yesu asalaki na ekulusu. Eza mpona tozala libere. Donc ba prière wana nde tokomema bato. Tokomema bato na ba prière wana to tomeki na ba prière ya makasi pour to briser basinga wana. Ko briser siko pasta. Ngai je me souviens encore ngai euh, na banda koyesa papa na biso à chaque fois. Na ndebisa ke oyo osala te ngai na osala yango. Papa na biso ti akufi Que son ame repose en paix, atikala komata avion te. Mais ye moko azalaka na elikia ke ako reussir. Mais aye koma na age moko boye, alongoli elikia. Akomi kobisa nga kaka ke omoni nakenda musala, soki nakutani na patron moko atuni ngai nini nakosalela yo, nayebisi ye te kosalela ngai te, mwana na ngai memela ngai ye sala boye, zongisela ngai boye. Tokomi tango to discuter nayebisi ye papa ngai donc na biso moko pe faut tobanda pe kotalaka makambo nini oyo ba parents na biso ba executa te oyo ke biso faut tomona yango. Nde bongo yango omoni ntango tobrisaka kobuka kobuka ba malédiction wana tokweyisi yango sikoyo tobandi koprograme ba bénédiction bisika ba parents bakomaka te biso tokoma donc tokati nanu basinga wana oyo yango eliyaki ta tokati après tobandi oloba po baloba ezalaka na pouvoir makasi na monde spirituel. Bango balobaki mabala te, biso tolobi mabala ekosalama na famille. Balobaki limitation, tokwesi ba limite. Bisika bango bakomaki te, biso tokokoma. Balobaki mabala ekosimba te, kovanda te, tolobi lokuta. Moto akoloba eloko esalama eza kaka Nzambe. Oyo bato balobaki to annule yango par le sang de Jésus-Christ. Yango ba prière ya proclamation tokosala yango, ba prière ya bénédiction po il faut tosala plus que nos parents. Mais pasta ba prière pe namoni ekokota pe na cadre ya mboka Congo hein, po ba limitation pe tomona Congo eza limité, c'est comme si totikala kaka na kolobaka makambo ya na toko topensa kote pe extérieur ke to faire face pe na libanda. Eza ba origine mosusu oh, Congo ya bakoko to ba Congo ya Lumumba, Congo ya bakoko ba ba alliance ni bato wapi basala. Oui, mais tango imaginez un peu tozalaki na président moko président Mobutu. Mobutu. Akaba mboka epa Satana. Kaba mboka epa Satan. Soki totelemi te mpona kobebisa yango, makambo wana ezolanda mboka na biso. Ekolanda pasta, ekolanda. Bien que président Félix asalaki prière wana, mais prière moko ekoki te. Ekoki te. Mpo ye asalaki combien? 32 ans na pouvoir. Donc bato baza pembeni na président Félix Tshisekedi, ba acte il faut répéter yango mbala ebele. Très bien. Très bien. Parce que bazobongisa nde babongisa te, bosali boye ebebi, bozozongaka esika moko. Parce que omoni mboka ebongaka, bozokende liboso, mais mboka tozozonga nsima, tozozongaka nsima chaque jour. C'est pas normal. Cycle wana oyo tozongaka, tozonga nsima, tozonga nsima, il faut tobrise yango. Oyebi ngai kala tobanda komona bamama mosusu to bakesa bandaki na kitunga. Kitunga, système ya kitunga na baza nyonso basinga mo boye, basalaka bakitunga wana. Très bien. Sikoyo ezalaka su te. Esila, kitunga ekenda wapi? Kitunga ezalaka susu te, ekoma sachet. Sachet. Sachet bamoki. Au lieu de progresser, tozonga nsima. Bamosusu bakokende, tozozongaka nsima. Tozonga nsima. Kitunga na sachet, basachet yango mokie. Ezalaki na mama so aye na kitunga mpe osanti Atika na butu. Bapondu, babiloko ekolo, osanti mpenaka ye. Bakende na kitunga boya na mutu, amemi yango na mutu. Parce que mwa sachet ya mokie oyeba mpe teka otekisani. Vraiment. Ça va teke tozozonga nsima. Régression. Régression ezali normal te. Nga na kosenga bato baza pembeni ya président, acte oyo asalaki ya kodédicace mboka epa kolo eza bien, il faut arépéter yango mingi. Mais surtout eza bino mpo basali ya Nzambe, parce que tomoni na bokonzi ezalaka na pouvoir et puis na sacrificature, basali ya Nzambe. Mais part ya bino basali ya Nzambe à côté du chef de l'État, tozomona bapasteur bakomi na wana baparti pris, au lieu bamema république na likanisi ya bonzambe. Momona bango baza beaucoup plus na makambo kaka bambongo, makambo atokutana mpona baintérêt mbongo. Mais spirituellement, mpo soki totangi Bible, pasteur, tochite awa, tomona Élysée. Élysée, mboka ekoti mpasi, mais roi azoprononce parole abike na mboko, bato bakomi kolia na loba. Élysée aza mosali ya Nzambe awa te. Abike ngai na opesa, roi azobake ngai na opesa bino nini soki Nzambe te, si l'Éternel te? C'est votre travail, basali ya Nzambe. Oui, yango tosenga vraiment biso basala ya Nzambe, tolingana et puis tondimana. Omoni problème ezoboma biso basala ya Nzambe, omona moto azala la grâce, ozondima ye te. Et puis boza kaka na bafutilité. So otali internet, boza na buzoba trop. Kofingana, non, bassesse eza Babiloko makasi. Mo ezanga ntina, ndeti moko Joel Francis Tato aleki yo. Non, y a pas verset biblique moko akoscandaliser bato na Nouveau Testament. Eza na place moko te Nzambe aloba balinga ye. Osenga basala ya Nzambe to éviter babese. Pourquoi? Bapolémique, babese ezokisa église. Toteya oyo ekoédifie bato, oyo ekosala bato eti epusana Ekolisa. Pembeni ya Nzambe, bato bapusana pembeni ya Nzambe. Mais bato basala Nzambe oyo baza na grâce kozala pembeni na bakonzi, tala, oza pembeni na mokonzi na mission moko: kotinda mokonzi apusana pembeni na Nzambe, teya ye vérité. Kolanda mokonzi te mpo na mbongo. Soki lelo âme na ye perdre, Yo. Nzambe akotuna. Sentinelle oza. Parce que Sentinelle. ozalaki sentinelle, obwangaki koyebisa ye vérité. Merci, pasteur. C'est moi qui vous Liloba suka nini okoki koloba par rapport ya vraiment thème kitoko boye? Bato basepele na mateya oyo, mais mo okataka yango biloko ya boye. Omoni biloko, omoni biloko ya kitoko e bato batiaka yango mpenza meka te. Mais ekozala esauve ta âme moko, eza trop cher. Âme moko eza trop cher. Bato mosusu baotala mosusu barésultat ya babese. C'est pourquoi omonaka makambo ya buzoba nde na réseaux sociaux esalaka succès. Jésus ayebisi biso makambo ya porte étroite na porte large, là où il y a la vie, ezokende mpena ntina te. Mais bato ya sérieux, so aya tala bia vie eza awa, omona mpe motu moko aza édifie. Vraiment, likambo oyo nalingaka mpenza, émission oyo ezalaka chaque fois mpona koédifie batanda, parce que makambo ozoloba eza bavie na biso, papa. Baebe bato ebele babali te, babongi te, bamati avion te. Mosusu kutu, donc ye nde azala kutu nano akende ata Matadi te, amona yango normal. Non, tozongi, toyebisi bana Nzambe, tozongi, toza wana mpo na bino. Bohésite te kobenga biso, bohésite te kokomela biso. Bao baza na Paris, France, bohésite te koya mpo tolekisa bato ya prière. Vraiment, na remercie bino. Nayebi ke nakozala présent, nakozongela vraiment présence na ngai na ba émission mpo na koédifie bana Nzambe. Merci pasteur, tokutani prochainement na émission mosusu Nouvelle Tendance. Nakanisi numéro ya pasteur eza wana, ba livre mpe ezalaka te, kaka ba livre ya kitoko akoma kitoko vraiment. Soki obengi ye boprier, parce que malgré action eza na poto, mais okobenga mpe na numéro wana soki oza na cas, oza na problème moko, akoprier mpe mpo na yo pour que omona loboko ya Nzambe. Tokutani prochainement, Nzambe apambola biso. Tosala mibale no? Lelo sikoyo possibilité ya kosala mibale eza te? Naza na prière kala mingi te. Ah ok, pas de problème. Nde tosali yango moko, osala nano mosusu. Sujet? Tolobela sur ba la délivrance des origines, hein, ba origine, famille obimela, tout ça. Et puis quoi, annoncer veillée eza na yango le 15 août na France. Très bien. Merci balandi ya Nouvelle Tendance, merci encore une fois chez vous dans vos maisons. Randekita Episcopo Ayambo. Nakanisi boza déjà na esengo ntango bomoni nga déjà na bandako na bino. Nayebi ke cadre oyo mingi babosani yango, mais boyebi ke awa ezalaka epai ya pasteur Paul Richard. Donc toyebi lisusu awa bato ebele baza kobenga ngai, mais nini pasteur atiki makambo ya bainterprétation ya bandoto, makambo ya banini ya badélivrance, tout ça. Toyebaki ke efalaka déplacer akende poto. Je pense que azalaki te, ayuti kozonga, yango tozongeli ba émission na biso. Bonjour pasteur. Bonjour ndeko Randekita, mpe bonjour na bandeko nyonso bazongela biso de partout dans le monde. Ok pasteur, toyebi ke absence monene ezalaki na Nouvelle Tendance, bazalaki komona lisusu te. Lelo thème nini oyo tokolobela mokolo ya lelo? Lelo namemeli bana Nzambe thème ya délivrance de nos origines. Délivrance de nos origines. Tolobela baorigine, famille nini obimela, parce que ntango tolobelaka baorigine, totalaka trois choses. Un, makila oyo oza nango. Très bien. Deux, nkombo na yo. Très bien. Trois, tolobelaka mboka nini outi, village. Le sang, le nom et le village. Trois biloko wana nde esalaka vraiment, esimbaka baorigine. Pasteur, question ezali, c'est vrai, tolobela baorigine. Est ce que baorigine mpe ezalaka cause ya bamakambo ebele na bavie na biso par rapport a nde tozotambola? Mpo bato mosusu balobaka ke ah, badélivrance yango ndeni bamindele bango bazala baproblème te, c'est que bamindele origine na bango ezalaka bien, biso nika origine na biso eza mabe, ou bien comment par rapport ya baorigine? Ngai nakendaka mingi poto, nake nazongi, même bamindele baza na baproblème ebele. Baka ya basuicide, baka baza na baproblème ebele. Donc baorigine ekipaka loposo ya mutu te. Baorigine ezalaka eloko moko ereklamaka biso. Baorigine ebundisaka lobi ya malamu oyo Nzambe abombeli biso. Tozwi ndakisa ya Pierre. Pierre auti na famille oyo bato baza bapêcheur. Abibi na famille wana, alingi asalela Nzambe. Toyebi ke bapêcheur na origine na bango, mpona koréussir na mosala ya pêche, basaka balien na baesprit des eaux. Yango moni Pierre akoka kotambola na mai te. Mai réclame ntango kaka babi yo oza moko ya biso. Très bien. Mai réclame, adindi. Mokolo mosusu Yesu ye moko ayebisi Pierre, alobi: "Satan t'a réclamé." Satan aye ko alobi: "Tala Yesu, Pierre aza ya ngai. Pierre wana ko aza ya ngai, il faut abénéficie oyo ngai na traça, il faut azongela pêche." Mais heureusement que le Seigneur a prié pour lui. Jésus alobi te ke Satan oza na lokuta te. Alobi naloba to respecte baalliance. Nzambe aza Nzambe, arespectaka baalliance. prié pour toi. J'ai prié pour toi. Soki Yesu abondelaka mpo na Pierre te, ndeko Radekita, mais Pierre azoki nani akoma un grand pêcheur, akufa mpe na kati ya pêche. Mais heureusement prière ya Yesu ebimisi Pierre na ba origine ya mabe azalaki na. Nde nalobaka toujours, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Bitumba ebele bato baza na bango nango lelo ezouta na ba origine na bango. Nga nazwi ka ya frère moko boye, makambo ezosimba te, abunda mika boye, alandi mateyo na yo te, asi ba origine ndenge comprendre papa na bango azalaki na rose croix. Ntango balandi mateyo, comprendre, ah, père asacrifie biso, babi atikela biso ebeba beba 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 nyonso, mutu moko te ase retrouva na comprendre na mateya no pasteur que naza na combat ba origine. Bien aimé, via papa no ezalaki ndenge nini, via mama no ezalaki ndenge nini, via bakoko no ezalaki ndenge nini. Oyebi ke ndeko Radeke, tozalaka connecté na ba origine à partir ya makila. Makila oyo oza nango eza makila na yo te, eza makila ya bakoko na yo. Eza makila ya baboti na yo. Eloko nini elobama na makila wana? Eza na makila mosusu baloba eza makila ya kindumba. Yango okomprenaka te, ozalaka na facilité ya kochange basi lokola bachangeaka bilamba, to facilité ya kochange mibali lokola bachangeaka bilamba. Oyo akovanda na mobali moko te, mpo makila na yo wana eza makila ya kindumba. Naolobela ndeko moko olanda ngai, tala ndeko, okutana na mibali ya mbongo mais babalaka te, parce que makila wana eza makila kovanda na ndako ya libala te. Mobali akosombela voiture, apesa, asomba lupango, mais mpo na kodote yo, jamais. Mpo makila wana ezoganga, yo oza ndumba. Ndumba bafutaka ye, mais babalaka ye te. Ndumba bazwaka ye epi batiki ye. Naolobela ndeko moko ya mwasi, tala, mama na bino abalaka te, yo mpe lelo ça fait oza na bana misato, mwana mwana papa na ye, makila wana. Donc pasteur, c'est comme si ntango ozoloba, nazomona nzembo oyo mama Shabana ayembaki ya singa. Voilà, Origine exact. ya moto ete eza eloko moko, c'est comme si boza lié na yango. Eza singa, singa wana ebendaka bino nyonso, ezobenda bino na vie moko, bino nyonso ezobenda bino na niveau moko, na bituma moko. Bokomona faye mosusu babalaka te, basi kitoko, mais moto abala aza te. Très bien. Boyebi kolengela mibali, boyebi nyonso qu'il faut, mais côté libala eza te, parce que na famille batika mabala. Faye mosusu okomona bato mayele baza ba diplôme, misala eza te, batika bozwi ya famille. Les gens doivent se contenter de petits boulots. Nayambi kaka ndeko moko alandaka biso à partir ya France, ye akolaka na mbongo ya kodia. Avoyage, azosala na poto, origine ya mabe. Mbongo ya kodia ezalaka mbongo efofuta. Batangi so baklasse, batudi na poto ya mbongo wana, yo sikoyo efofuta. Ndenge na mona ofuta yango, osalaka mosala, mbongo emonanaka te. Très bien. Banyongo na parlons pas. Di papa, nazalaki na ndako ya modede, sikoyo naza na studio, nazomene vie moko dure na poto. Nga na des fois ntango nakendaka poto, nakutana bandeko mosusu, ozomona moto azosouffrir vraiment. Yo omoneka alati bien, soki abandaki soka problème na yo, ndeko nanga, okamwa. Okamwa. Eza moto mosusu bafutaka ye 2000 euros, e moko alekendaka na banini, atikalaka na eloko moko te. E mosusu, bino bato Afrika boko atindelaka biso eloko te, asasaka biso te, mais vini azobenda poto, makambo azokutana yango bino boyebi te. Tout ça à cause ya baorigine. Nazoloba no ndeko na nga, ça fait au deuxième divorce. Yo divorçaka, odivorçaka. Mais papa bino azalaki na vie wana. Bana bino c'était sa vie, abanda ko divorcer. La délivrance de nos origines. Ah. Pasteur, ba origine oyo. Donc bato bana ba famille oyo bazo ko se retrouver na cas moko boye bamizongisa no ba pensee na bango batala famille ya baboti na bango eloko nini emarchaki te na bango batala soki mpe ezo ko se répéter mpe na bango. Parce que nini ya ba origine ememaka répétition ya ba malheur. Très bien. Omona moto yango fait histoire répétée. Ndeko moko ayebisaka oui papa vie na nga c'est comme si eza vie ya papa na nga. Oui. Mosusu okomona vie azo vivre eza vie ya mama na ye. Mama na ye mpe ezalaki bongo. Nazwi ndeko moko ya mwasi alandi nga na hotel ya ba origine na ye. Aboti bana misatu. Bango misatu na cesarienne. Ndenge mama na bango pe abotaki bango. Bango misatu pe mwana na mwana na, na papa na ye. Exactement ndenge mama na bango abotaki bango. Donc ozomona ke vie ya mutu eza photocopie ya vie ya bandeko na ye, ya vie ya bayaya na ye, ya baleki na ye, ya banoko na ye, ya batata mwasi na ye. Le sang. Mosusu okomona baparent no bazalaki bandoki. Yo lelo oza ndoki te. Epai tokenda bakanga ndoki. Oza na makila kindoki. Semence ya kindoki ezaka il faut luka délivrance. Nazwi kaka ndeko moko bato bamonaki kaka azofida bango kingo mpona bakati relation. Yo oza misala mabe. Ebi papa ngai nayebi misala ya kindoki te. Mais ntango tokoti na baorigine tocomprendre ke makila na ye eza makila ya kindoki. Kindoki eza na makila na ye. Nayebisa na mindeko nanga tala kindoki eza na makila na faut oleka na délivrance. Oza na sorcellerie inconsciente mais omiyebi te. Etango nalima te akomona nzoka nde ezalaka na makila abandi orenonce abandi orenonce tokati balie wana ntango tokati balie tobengani baesprit ya origine ndeko wana bamonaka esu na ndoto te. Bible elobi vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Na famille nini yo obimeli nayambi ndeko moko mwasi azalaki na vie ya stabilité terrible to tobandi ba prière to prier boye ah, instabilité esilaka te na non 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 tofanda nano uti tofanda tala famille ya uti totali boye famille ba chef coutumier problème eza wana famille oyo obimeli eza mabe makasi famille wana obimeli yango nde ezosala ozala na na instabilité. Bien aimé, famille nini obimeli? Est-ce que oyebi histoire ya famille na bino? Papa na bino azalaki na vie nini? Mama na bino azalaki na vie nini? Soki azalaki soulard, ezala makila na. Très bien. Même ata ozomela lelo te, lobi ekoki se manifester. Très bien. La délivrance de nos origines. Donc, ba origine, ezalaka un na makila. Oza na makila. Makila na bango wana, makambo nini baloba na makila wana. Makila mosusu baloba moto aza na makila oyo akobala te. Moto aza na makila oyo akozala akozalaka esclave. Yango omonaka partout okendaka bandiataka yo, baexploitaka yo. Partout okendaka batiako toujours na suka. Na suka. Parce que makila na yo eza makila moko ya esclavage. Ah, origine oyo eza makambo minene. Donc motu ndenge aza wana il faut amiyebaka origine oyo nini awuteli. Donc eh, naza nani surtout na baekolo na biso mpe eza mpe na bainfluence surtout baorigine ya batribu ya baekolo o moluba o mokongo okomona mpe na babolingo tomonaka bato ebele ya mosusu na babolingo omona biso abi eh, bakongo bakabaka te eh, banani baorigine wana. Oui oui ejouaka eza nde nalobi eza na makambo misato. Origine par le sang, origine par le nom, ok, origine par le village. Ok. Boza banani? Eza mpona kokritike bandeko na biso te ya Kasai. Toyokaka tu baluba bazalaka vantard. Okomona mpe so okuteli eza moluba, ah, nayebaki kaka mutu mpe so azokaba te kaka lokoko to yo oza mokoko, ah, muzombo mpe o muzombo oyo, ah, muzombo vraiment. Ba esprit ya origine, okomona ke yo olingi yango te, mais lokola eza na kati ya eza origine, kati na yo, ekobundisa yo. Très bien. Neti bamongo ebiki, bayebani mpona kindumba. Bayeba kindumba na bitumba, kote bitumba, donc jete violence, surtout bangwandi, bato ya Bumba, violence wana, parce que baza bato ya zamba. Origine na bango eza origine moko ya zamba, Moto. ya moto. Très bien. Yango omoni biloko ya baorigine oyo, biso bato mingi banégligeaka yango. Ebiki pasteur moko autaka na famille ya chef coutumier, anégligea makambo wana. Chef azalaka na combien de basi? Chef aza na basi ebele. Basi nyonso ya mboka baza basi na basi ye. Na ye, oui. Pasteur wana, baorigine bandi réclame. Abalaki normal, abala, origine réclame, akomi bana basœur église, basœur nyonso église akomisa basi na bango, basi na ye. Ah, mais est-ce que pasteur, nde balobaka, si quelqu'un est en Christ, il est devenu une nouvelle créature, toutes les choses anciennes sont passées, voici tout est devenu nouveau. Ya komi na Christ, siko baorigine eza kaka, pasteur? Oui, parce que eza automatique te. Eza neti okomi kati na Yesu, ozalaki aveugle. Très bien, ozaka aveugle, mais ozwi Yesu. Ozwi Yesu. Ozaka aveugle, parce que processus obika miso emona. Voilà. Très bien. Ozalaki na Yesu, oyebi Yesu, ozala ya sida. Échange te, yo oyambi nde Yesu, mais malade ezali. Maladi eza, il faut sikoyo oluka traitement ya maladi wana. Très bien, très bien. Mingi toye na église, soki soki oyambi, okomi moto ya sika. Moto ya sika. Osepeli, babiloko ya origine otraite yango te. Otala mpe bizaleli ya bakristu mingi, mpasi na ndenge olobi, bizaleli na bango toujours eza lié na baorigine na bango. Très bien. Oyebi, nazwi ka ya ndeko moko azalaki na zuwa, jalousie. Ah, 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 papa, ondima te, moto asambelaka maza na zuwa moko makasi. Donc, comportement sorcellerique. Ntango tobandi otala mama ya bango, azalaki tshora monene, makila wana ya kindoki epa na ye ese manifeste ya comportement moko sorcellerique ya jalousie. Alingi bona moto aréussir te. Très bien. Omoni ke eza vraiment important tokata singa, totraite makambo oyo etali baorigine na biso. Ndenge Bible elobi: "Vous connaîtrez la vérité Et la vérité. Et la vérité vous affranchira." Pour les problèmes des origines doivent être traités, les problèmes des origines doivent être pris au sérieux. Pasteur wana, ministère ebeba ikoyoka makambo ya basi à cause ya le fait que le papa était chef coutumier. Baorigine na biso. Donc faut pas konégliger baorigine. Donc soki otali mpe comportement no, otali vino, donc faut kosonde, oluka mpe oyeba ke nauta wapi, nazalaki nani, banani bazalaki na liboso na ngai, tout ça eza na village na influence. Bino uta eza ndenge nini? Très bien. Eza bavillage mosusu, bavillage ya esclave. Bato bayebi kuna. Baesclave baza. Bazalaka, ezalaka village ya baesclave. Nayoka soki bamochwa bazalaka baesclave na kala. Mais yo soki ozalaka mochwa, eza na lien moko ato yambi Yesu, singa wana ezali. Il faut katanga. Surtout pasteur, biloko bia badivorce oyo omoni, papa divorçaka, mama divorce, ozomona kaka vie na bino kaka ondire eloko otala famille boye, bato babala baza te. Namona bainfluence mosusu même na badiplôme. Omona famille wana bazwaka diplôme te, akotanga classe bien, so akomi kaka na sixième kaka, il faut baproblème eya. Si eza na bafamille mosusu, omonaka bazala moto na poto te mpo batia bango limite. Limite, bokobima te. Eza baorigine na bango, bakanga bango wana, bango nyonso ya famille balimita bango. Problème ya baorigine eza très sérieux. Yango omoni, Yesu alingi abikisa motu moko aveugle, Bible elobi il a fait sortir hors du village, abimisi ye na mboka na ye. Très bien. Parce que ayebi ke village einfluençaka. Très bien. Bisika nini outi, outi na pays nini. Outi na ville nini? Environnement. Ba origine na yo ekobenda yo. Ekozongisa nsima. Yango moni bato mosusu na bandoto, chaque fois olotaka ndoto toujours oza na lopango ya famille, to olotaka ndoto oza na mboka, tu rêves tout le temps le village, alors que osoloba mboka kala, ovoyage na poto, omonaka toujours ozaka na Afrique. Eloko nini eza wana? Réclamation ba origine. Mosusu oza wana, olotaka chaque fois papa akufa to koko na bino akufa, otaka toujours. Ça montre que oza na problème ba origine. Ba origine ezo réclame vie ya koko na bino, eza na vie na yo. Nazwi kaka ndeko moko ndako obela cancer, donc tosola na ye, natuni na ye, papa aza en vie? Nayebi te, akufa. Akufaki na maladi nini? O cancer. Motu nini olotaka mingi na ndoto na yo? Papa. Yo oza na maladi nini? Cancer. Moni biloko ya origine. C'est pas pour rien ba ba médecin batunaka toujours. Batunaka toujours. Eh, maladi nini eza na famille na bino? Papa na yo abeli yango déjà. Noko na bino, tout ça, bazotuna ba question mwa. Bayebi ke biloko mosusu ezala héréditaire. Donc euti na libota. Ezokita. Ba blocage mosusu ezala héréditaire. Ba célibat mosusu ezalaka héréditaire. Ba échec mosusu ezalaka héréditaire. Yango tozoloba yango mpo espoir eza. Vie na yo, il faut pas ekoka na vie ya parent na yo. Vie na yo, il faut pas ezala photocopie ya vie ya mama na yo. Yango moni Nzambe atindi ngai na organise veille ya prière na Paris mpona kotraite makambo ya baorigine oyo. Yango oyo eza wapi? Eza na Pierrefitte sur Seine, donc na région parisienne, donc dans les 93 380, donc na sur chemin de Fouche, numéro 4. Donc soki okomi kaka na Pierrefitte sur Seine na gare wana, eza nolo ya gare, donc eza à peu près 5 minutes à pied na gare. Donc ntango okomi wana, otuli kaka chemin de Fouche numéro 4, donc eza concession monene, l'église ebele ezalaka wana. Ntango okoti wana, omona tokozala wana. Donc eza vendredi 15 août, à partir ya 23 heures. Le 23 heures à l'aube, toyi tobondela mpona makambo ya baorigine, parce que moto akosilisa yango ezaka Yesu. Donc na bato bakenda mpe poto, origine ezolanda bango. Oui, eza na bato ochange nationalité, bochange makila te. Ochange nationalité, mais ochange village na yo te. Yango mona bato, quel est ton pays d'origine? Très bien. Je suis français, je suis française, mais d'origine sénégalais, d'origine congolaise, d'origine nigérien. Origine elandaka biso. Ezokolanda partout. Même en voyage, mais origine elanda. Mais sikoyo biso toignoraka bato, surtout bato baza libanda mboka, baignoraka. Eh, nga, moi je suis pas congolais, nga sika koma na poto, nga na ya poto, ça fait nga ya na âge ya 2 ans, na ya na âge ya une année, donc moi je connais pas le Congo, tout ça. Azomona, c'est comme si ye mpena, donc on dirait kaka, mais origine oyo ya baboti oyo babota ekolanda ye, ekoréclame kaka ata akoli kuna. Ekolanda ye, okomonaka vie na ye na vie ya bandeko nde batika na Afrique ndenge moko. Parce wana raison yango tomonaka bato mwindu bazoréfléchir kaka ndenge kaka ndenge kaka bato mwindu bazala kaka, ozotala bango. Mosu okomona azali na poto, asala ba 10 ans, aliaka ndenge afufu, c'est mou. Ye azomona ngo bien. Biloko ya mboka. Siko pasteur, oyebi ke toshitaka na conclusion na bato bayoki, bamoni mpenza, oui, likambo ya origine eza problème. Maintenant la solution, parce que olobi ya moto aza ye en Christ, mais sikoyo makambo yango mpe kolande kaka. Sikoyo solution eza nini? Eliki eza wapi sikoyo? Ndenge tolobi, solution eza, mais c'est en Jésus Christ. Yango tolobi premier nini ya solution kobima na makambo baorigine oyo, il faut moto ayeba Yesu, akutana na Yesu. C'est le Jésus peut nous faire sortir de mauvaises origines. Origine ya bato ebele eza ya kopola. ya mabe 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 makasi. Makambo ebele ezosimba te parce que baorigine na biso ya mabe. Première chose, rencontrer Jésus-Christ, recevoir Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Eza condition ya liboso mpo obima na problème. Deuxième, prise de conscience. Prise de conscience. Ah. Prise de conscience nde ememaka na libération. Très bien. Obi non, mama adivorcaki, nga mpe nazo divorce. Papa eshwaki na libala, nga mpe libala nga ezomarche te. C'est pas normal. Vie na ngai, il faut pas ekoka na vie ya papa na ngai. Tomonaka bana, il faut basala koleka baboti na bango. Mais ntango origine eza bana moyen baleka baboti eza te. Même vie, même soki omona na se. Donc ntango oprendre conscience, il y a un, ça ne va pas dans notre famille. Toza basi kitoko, tozobala te. Surtout ça na Congo, mabala eza te, pasteur, mabala. Même na poto, mabala eza te. Na poto mpe, hein? Oui, beaucoup de femmes azaka ye moko, mbala oyo aboti yo bana, akei. Babosaka bino bana, batikaka mabala plutôt ozoka libala kaka moins de lui, on va divorcer, on va aller, on va divorcer. Mon divorce eza wana, jour ya libala eza te. Donc bovandi kaka pete mpona bana mosusu, mona bovandi kaka mpona bamikanda, bovandi kaka mpo bosomaka ndako. Donc ekomi lokola formalité moko boye, bozovivre mpena bonheur ya libala te, parce que Nzambe, ntango asaki libala, abaki: "Il n'est pas bon que l'homme soit seul, je lui ferai une aide semblable." Donc mwasi azo koapporter bonheur epai ya mobali, esengo moko. Mais lelo tomona bajeune ebele, pasteur, likambo olobi esoulever nga mo makambo ebele. Bajeune ebele bakomi normal na baage na biso, 50 ans, azali na mwasi te, ayebi ata elengi ya kolia fufu na ndako ya libala te. Donc ye azomona ngo normal. Oui, parce que baesprit ya famille ekoti ye philosophie mo andimi eta wana bi bongo. Yango okomomona yango normal. Na misala nga, ofanda nga bongo, eza ba biloko oyo tozotraiter yango. Yango nabengisi bana baya na veillée wana. Oza na Paris, oza na Bruxelles, esika wana Pierre Fils Sene eza esika kobunga te, dans les 93 chemin de Fourche. Okobeta GPRS numéro 3 ou numéro 4, eza concession oye wana. Tobengi biso na numéro na biso eza wana. Numéro eza affiché na ba écran wana. Obengi biso na numéro ya WhatsApp wana, plus 243 82 260 87 93. Donc, plus 243 82 260 87 93. Tokobonda mpona bafamille, tokobonda mpona bana, mpona boya famille. Venez en famille, mpo makambo oyo yoko oyo échappe nango, mais ebandi olanda bana. Très bien. Tolingi tokata basinga wana même na bana. Très bien. Donc, prise de conscience. Deuxième, troisième chose, la repentance. La repentance. Repentance, pourquoi? Parce que baboti na biso basalaki mabe. Babiloko oyo baorigine wana eza cause ya idolâtrie. Baparent na biso, bakoko na biso bakotaki kotaki. Surtout ça. Biloko wana ememi kanda ya Nzambe, ememi bamalédiction ekita. Tokosenga Nzambe ayokela biso mawa, yokela biso mawa. Baagisaki à cause ya ignorance. Quatrième chose, briser les liens et les malédictions. Pasteur, esika oyo, avant tobrise, mpona kobrise wana, kobuka, toyokaka baparent mingi bamosusu, surtout na Bible, ntango bazoboma Yesu, Pilate alobi ke non, en tout cas nasambisi ye, me namoni aza innocent, makila na ye vraiment eya na motu na bino, mpo nga namoni aza innocent. Babi, en tout cas makila na ye na motu na biso. Baparent mosusu baengagea bagénération ya bana na bango na badire na bango. Oui, eza na baparent mosusu, parce que monde spirituel eza monde ya bafamille. Ntango parent kozwa kisi, bana bakoti na kati. Ntango mama azwi kindoki, akoti mpe bana mbala moko. Adéclaré bino. Mais Nde badéclare mokanda. Ndenge badéclare Atie na liste. Boza na liste wana. Très bien. Ntango akoti franc-maçon, adéclaré bino directement. Rose croix adéclaré bino nyonso, boza bakomela bino, eza kuna déjà. Même oza membre kuna te, mais kombo na yo ekolo ekenda kuna. Donc, oza membre moko inactif, mais oza membre. Très bien. Donc baboti ya biso badéclaraka biso na misala wana. Baengage biso na makambo Donc boye. Baengage biso na makambo toyeba te. Comme eza balobi qu'on respecte l'alliance, tokoti na baalliance wana, yango tokobela mawa Nzambe. Nzambe eyokela biso, toza bainnocent, tobo tofuta mabe oyo ya bato mosusu basalaki. Nzambe oza juste, yokela biso mawa. Tala mosala Yesu asalaki na ekulusu, eza mpona tozala libéré. Donc baprière wana nde tokomema bato, tokomema bato na baprière wana. Tomeki na baprière ya makasi po tobrise basinga wana. Kobrise sikoyo, pasteur, ngai je me souviens encore, ngai na banda koyesa papa na biso à chaque fois, nandobisa ke oyo osala te, ngai na osala yango. Papa na biso ti akufi, que son âme repose en paix, atikala komata avion te, mais ye moko azalaka na elikya ke akoréussir. Mais aye koma na age moko boye, alongoli elikya, akomobisanga kaka ke omoni nakende na mosala, so nakuti na patron moko atuni ngai nini na osalela yo, nayebisi te ekosalela ngai te, mwana na ngai memela ngai esala boye, songiselanga boye, tokomela ntango todiscuter papa ngai. Donc na biso moko mpe fo tobanda mpe kotalaka makambo nini oyo baparent na biso baexécuta te, oyo ke biso fo tomona yango. Nde bon, yango moni ntango tobrisaka Kobuka. Kobuka bamalédiction wana, tokweyisi yango. Sikoyo tobandi koprograme babénédiction bisika baparent bakomaka te. Biso tokoma, donc tokati nano basinga wana oyo po eliaki ta tokati. Après tobandi oloba, po baloba ezalaka na pouvoir makasi na monde spirituel. Bango balobaki mabala te, biso tolobi mabala ekosalama na famille. Balobaki limitation, tokwesi balimite bisika bango bakomaki te, biso tokokoma. Balobaki babala ekosimba te, kovanda te, tolobi lokuta. Moto akoloba eloko esalama eza kaka Nzambe. Oyo bato balobaki, toannuler yango par le sang de Jésus Christ. Yango moi baprière ya proclamation tokosala yango, baprière ya bénédiction, po il faut tosala plus que nos parents. Mais pasteur, baprière mpe namoni ekokota mpe na cadre ya mboka Congo, mpo balimitation mpe tomona Congo eza limité. C'est comme si totikala kaka na kolobaka makambo na topensa kote mpe extérieur, ke tofaire face mpe na libanda. Eza baorigine mosu, Congo ya bakoko, to Congo ya Lumumba, Congo ya bakoko, baalliance nini bato wapi basala. Oui, mais ntango, imagine un peu, tozalaki na président moko, président Mobutu. Mobutu. Akaba mboka epa Satana, akaba mboka epa Satana. Soki totelemi te mpona kobebisa yango, makambo wana ezolanda mboka na biso. Ekolanda, pasteur, ekolanda. Bien que président Félix asalaki prière wana, mais prière moko ekoki te. Ekoki te. Mpo ye asalaki combien? 32 ans na pouvoir. Bato baza pembeni na président Félix Tshisekedi, baacte il faut répéter yango mbala ebele. Très bien, très bien, parce que bazobongisa nde bazobongisa te, bosali boye ebebi, bozozongaka esika moko. Parce que omoni, mboka ebongaka bozokende liboso, mais mboka tozozonga nsima, tozozongaka nsima chaque jour. C'est pas normal. Cycle wana oyo tozaka, tozonga nsima, tozonga nsima, il faut tobrise yango. Oyebi ke ngai kala tobanda komona bamama mosusu to bakesa bandaki na kitunga. Kitunga, système ya kitunga na baza nyonso basinga mo boye, basalaka bakitunga wana. Très bien. Sikoyo ezalaka su te. Esila, kitunga ekenda wapi? Kitunga ezalaka susu te, ekoma sachet. Sachet. Sachet bamoki ole toprogresse. Tozonga nsima. Bakokende, tozozongaka nsima. Tozonga nsima. Kitunga na sachet, basachet yango mokie. Ezalaki na mama so aye na kitunga mpe osanti Atia na mutu. Bapondu babiloko ekolo, osanti mpe naka ye. Bazakokende wenze. Na kituka boya na mutu amemi yango na mutu esiko bwa sachet ya mutu oyeba mpe te autaki sani. Ça vaut te que tozo zonga nsima, régression eza normal te. Nga na kosenga bato baza pembeni ya président, acte oyo asalaki ya kodédicace mboka epa kolo eza bien, il faut répéter yango mingi. Mais surtout eza bino mpo basali ya Nzambe, parce que tomoni na bokonzi ezalaka na pouvoir et puis na sacrificature, basali ya Nzambe. Mais part ya bino basali ya Nzambe à côté du chef de l'État, tozomona bapasteur bakomi na wana baparti pris au lieu bamema république na likanisi ya bonzambe. Momona bango baza beaucoup plus na makambo kaka bambongo, makambo atokutana mpona baintérêt mbongo. Mais spirituellement, mpo soki totangi Bible, pasteur, tochite awa, tomona Élysée. Élysée, mboka ekoti mpasi, mais roi azoprononce parole abike na mboko, bato bakomi kolia. Na loba Élysée aza mosala ya Nzambe awa te, abike ngai na opesa, roi azobake ngai na opesa bino nini soki Nzambe te, si l'Éternel te? C'est votre travail, basala ya Nzambe. Oui, yango tosenga vraiment biso basala ya Nzambe, tolingana et puis tondimana. Omoni problème ezoboma biso basala ya Nzambe, omona moto azala la grâce, ozondima ye te. Et puis boza kaka na bafutilité. So otali internet, boza na buzoba trop. Kofingana, non, bassesse eza Babiloko makasi. Mo ezanga ntina, ndeti moko Joel Francis Tato aleki yo. Non, y a pas verset biblique moko akoscandalize bato na Nouveau Testament. Eza na place moko te Nzambe aloba balinga ye. Mais osenga basala Nzambe to éviter babese. Pourquoi? Bapolémique, babese ezokisa église. Toteya oyo ekoédifie bato, oyo ekosala bato eti epusana Ekolisa. Pembeni ya Nzambe, bato bapusana pembeni ya Nzambe. Mais bato basala Nzambe oyo bazala na grâce kozala pembeni na bakonzi, tala, oza pembeni na mokonzi na mission moko, kotinda mokonzi apusana pembeni ya Nzambe. Teya ye vérité, kolanda mokonzi te mpo na mbongo. Soki lelo âme na ye perdre, Yo. Nzambe akotuna. Sentinelle oza. Parce que Sentinelle. ozalaki sentinelle, obwangaki koyebisa ye vérité. Merci, pasteur. C'est moi qui vous Liloba suka nini okoki koloba par rapport ya vraiment thème kitoko boye? Bato basepele na mateya oyo, mais emo okataka yango biloko ya boye. Omoni biloko, omoni biloko ya kitoko e bato batiaka yango mpenza meka te, mais ekozala esauve ta âme moko. Eza trop cher, âme moko eza trop cher. Bato mosusu baotala, mosusu barésultat ya babese. C'est pourquoi omonaka makambo ya buzoba nde na réseaux sociaux esalaka succès. Jésus ayebisi biso makambo ya porte étroite na porte large, là où il y a la vie, ezokende mpena ntina te. Mais bato ya sérieux, so aya tala bia vie eza awa, omona mpe motu moko aza édifie vraiment. Likambo oyo nalingaka mpenza, émission oyo ezalaka chaque fois mpona koédifie batanda, parce que makambo ozoloba eza bavie na biso, papa. Baebe bato ebele babali te, babongi te, bamati avion te, mosusu kutu. Donc ye nde azala kutu nano akende ata Matadi te, amona yango normal. Non, tozongi. Toyebisi bana Nzambe, tozongi, toza wana mpona bino. Bohésite te kobenga biso, bohésite te kokomela biso. Bao baza na Paris, France, bohésite te koya mpo tolekisa bato ya prière. Vraiment na remercie bino. Nayebi ke nakozala présent, nakozongela vraiment présence na ngai na baémission mpona koédifie bana Nzambe. Merci, pasteur. Tokutani prochainement na émission mosusu, Nouvelle Tendance. Nakanisi numéro ya pasteur eza wana. Balivre mpe ezalaka te, kaka balivre ya kitoko, akoma kitoko vraiment. Soki obengi ye, boprie, parce que malgré action eza na poto, mais okobenga mpe na numéro wana soki oza na cas, oza na problème moko, akoprie mpe mpo na yo pour ke omona loboko ya Nzambe. Tokutani prochainement, Nzambe apambola biso. Merci bana Kin, bana monde entier. Maxi bien-être. Suka na café eloko eloko oyo nameli, eloko mais eloko oyo eza mabe ya bien mpona bapanne technique, mais kosalela yango na ndenge ya mabe te. Salela yango mpona mama bacélibataire, tolingi bino awa te. Sombaka aboma mokolo obala pota mosusu oyo bakoproduire yango su te. Maxi bien-être yango oyo, luka yango, benga ndeko na nga Alain Ndele, ye motu ayebi esika akofournir yo autant que tu veux. 35 $ eza ebele na kati. Soki omelika moko déjà, oyoka bien. Bahémorroïde, banini, tout ça, bilialia, bivandavanda, mosala banini, erépare yo système ya break, erépare yo mpe fonctionnement ya break de break. Donc epesi yo fonctionnement ya bien. Tokomi ba congolais ti congolais tozo gagner ba match ozwa ba défaite ba panne technique en plein match c'est pas bon zongela eloko oyo nga na serviteur de Dieu surtout ba pasteur bolingi komela bimelamela boya awa bobenga mpenza Alain Ndele na numero na ye mpo bobenga mpo bozwa eloko oyo c'est important traitement poison anti poison yango oyo ne bayo mosusu omeli yango avant okende obima omelamela yango esala deux jours ata batieli eloko mwa cuire moko ah, c'est bon oyo mpe anti poisson donc soki ata eza na kati elongola yango alain ndele mikolo somo nayebi te mindele yango bapesi biloko oyo bauti wapi mpo biloko yango mpenza eza ya solo mikolo oyo batiaka poison ata ya famille te ata oza problème na motu te jalousie kaka donc baproduit yango wana ya anti poison oyo pe anti poison donc benga Alain Ndele à partir na ye ayebi nde ni oya ozwa yango nzambe na nga apambola bino mibatela mboka ekomi bien te bato bakomi na jalousie oyo tozo comprendre lisusu te bana mike bazokufa mikolo bazokufa baotia na bana bebe ba poison donc toujours zala na ntina yo ndenge na nga na ndako c'est bon que Dieu vous bénisse.